nazali na makambo ebele te ya koloba na bino mpe ya kopesa bino baoyo bayebi ngai bino mpe boyebi ngai bokozalaka na ngai ntango nyonso bokomonaka ngai naza na mawa makasi mawa ya ndenge nini soki nakanisi ndenge mokilemi ngani safo mwe deux semaines angoi nakoloba parceke naza mama ilfo naloba mawa na nivo nini madame mutu nazanga eloko ya kolia me mawa na ye nango te tomoni ndenge mokilemi ngani tomoni ndenge france eningani elikambo ya mbula bainondation ndenge esalami ndeko nabisoka mwana papa simoki mbangu abeni ngai abi mama nakutolota ndoto moko epesi nga pasi ngai nalobi nini okobimisa ngai alotaki deja sa mwanaki deja mbula oyo ndenge yalaki ndenge ekoyela ndenge mutu abetisi mbula oyo ozali bana papa singi mbango ozokomprendre nalingi koloba nini parfois tokozana ndeko ayi kotala biso eza malamu te eza nango mabe te makambo sufu tolobaka ngo aloti ndoto papa fuma ndongo ayekolakisa aloba omoni mbula oyo yi papa na moni omoni yango oyo na moni mikole koyei nakobetisa mbula moko koningisa mokili me nakobatela oyo ya ngai oyo bakolendaka ngai na solo ya un mois ntango ebeti ngai nalobi epai nyonso okende koyaka epai ya bato mosusu epai na biso te po tomona po totika mabe tochange bizaleli na biso ezali mawa bato baza kokufa provinse eza te mai eza te bilamba eya te atiki ndako biloko ne nyonso ya kitoko etikali na ndako inondation esalami me mpo na nini ngai ntango bato bakolotaka bandoto omoni makambo ya bandoto yakaka mwa mpasi mpozo yango okomba yango mpenza soki papa jeba yali wi soki aza pe te papa yali wana nalingaka ayoka ngai alikambo nali koyoka yango ngai moko te ayoka nana paza mobali na ngai c'est vrai makambo ya spirituel no me wana namoni eza makambo ndoto ntango kosala matanga koyoka meyo olobaki nanga boye te me motu alobaka boye te ekolisaka kondima ya motu papa alobi ye nakoningisa mbula moko bokomona bokomona eza koya epo na nini mawa na ngai le mosu nakolata nakokoka te nasala likambo nazokoka kaka te eosaka ngaka mpasi nazoyoka mawa pandeki ngombe ekomi si tomesani etokeba eza likambo komesana nango te nzambe ya na kanda ai nabimaki moke nabimaki na mboka france na nzela nzela nakolanda maloba papa obien tokolanda mokanisa kaka makambo yango papa kutoloba ngo alobia ngabi e kaka sima okanisa nde alobi yango kaka lobi lobi awa soki dimanche passe soki mokolo nini awa bien mardi ntango aza kokenda bagel bien mercredi na bamama soki azwika ma makasi nzoka alobi yango na 1987 bien 89 bien 90 yango oyo eza kosalama lelo toyinani
toka bwani c'est vrai que c'est qui biso za kina biso mayele te apani nous c'est toka tuzali batu toka bwani to yinani ala dipa Patrick livre pamba mais pour mundi na trompe ta sali ça c'est grave. Et ça m'a et ça l'inga m'a et la cantique à l'eau de l'eau à la zone de papa. Boka Bonate 87. Toka Bonny. Livre à pas ma narration batté. Tu peux me sauver de l'eau de la zone de la zone de la zone biso toko na kate biso toko kabola kate to zali bana papa simo kimbangu bango bazali pe bali bima papa simo kimbangu biso nyos to zaki na professeur moka te biso bango misa to bate biso butumoi me fuma longu za zakolo ba mikole yose sala nzambe bate biso pabour to zaki angoka. Bango basi bolingo mbeko misala biso pe bolingo mbeko misala e bongo pana ni tuzako yinane biso mo se frato sa ke foro moni bango bo pesi mbote tusa me bango ba yini na bango biso ese no te si kamana ni kamana tango nango satana kokoma jamais nzambe nzambe ba kokoma jamais satana. Mito yinani nanzela kokutani anekio mena telefone grand papa maman tokuyamba bango kotozali biso nyonso bana patasimo bimbango professeur atei biso materi yango kaka bolingo mibeko musala mito bosani nyonso wana tobosani nyonso oyo papa atei biso ezali mawa. Je viens avec Ingaté. N'importe quoi qu'on a gagné. Maintenant, comment on fait pour faire ce que nous on a si mal? Mon papa m'a dit oh, il y a les lots. Ils allument moi. Toi, il y a Naté. Toi, il y a OET parce qu'il y a Sambé dans la Puna. Toi, il y a OET parce qu'il y a un mouvement OU. Ba mouvement nyo se toza nango ya papa Simon Kimbangu ya mutu te ikamona fubo ye papa malamu eza la jete ki kore ki e dirijan jeje ki kabibi faki ba flitist nyo se zali ya papa Simon Kimbangu zali ya mutu te meto kote ya kukinde kuna teza mabe na chete kiso wakei maya ya tango zwa yu samweti kukinde te kute ya mtu bongo te nzamba kulingaka bongo te tika ya kende pa ya lingi metango kupekisa ye ah kusala boye te ezali mabe nzamba kulingaka bongo te tika muta kende nesika ya lingi tika muta fana nesika ya lingi. Ne peut pas côté hein là c'est elle qui est comme ma place dès que mon arabino bino pende ko mon arabiso ne ko ya côté moi je tiki le place exact zo tala na kona mesana na yete ti hein to sa na bon mo tiza ma be na tala ka kon sa ka na sala ka na le bi ah ya so mo kina wo yi bobo tout ce qu'on juge qui si quand ça va juger si quand ça va à juger bisoté tant que vous jugez il y a petit le bako à quoi n'a zone pas bako comment il monte n'a pas n'a juge à la mort n'a pas été au caca si ça il y a un salier bien tu y as la même chose.
To yaka fana kokoli sa mundi manabiso. Ulangin nga ipapanso siya kutukot kaya biso. Kusala kipo, kusala ila kayang wo. Hindi ito lubi na katya to zali mandimi, tao to kong bimatubosan ninyo sa tukang. Tubo sa nakatiwi, bakuti ya kabiso mo kulo ng kulo. Wala nga na binong gaiti. May bolang naka malubo nga nakupin sa kabinong mukiya, tatan sa mapes nga napes sa binong. Izalim mawa. Lubi na landi nga abi, ay, na yuki mawa. Diyos may nanggol na suko kati. Neng na sa lakanggote. At ba ibi nga bazo mo na bazo binga nga mamo ya bien tel kamonini. Tel sa vwa na nga bien. Sante ko tinabosa niya mo. Kona nini mawa. Yali ngomba. Tuka nsapaso ba mamba moni, ba papa ba moni. Mama mwila moni, mama mikala. Tuka nsapaso na bambu, tuka nsapaso nyo sotu. Pasi, pasi. Lobi na landi papa na landi ewa na lobi nga ya laki ya kufinga madiange ndaboye, ya salaboye. Nante lamu tinale kate. Alobi na kende kena ngepa ya mtu pete. Minta lang na ako finga, may ako finga makwani. Pumbang ko ba yan ang misa ko? Misa milayi ba ako muna? Bangwani ako niya kasi na ye. Balingin niya nung ulilo ko ay. Ipapapal pati siya amin. Patatala ba mamasukan sa tapas yuwa na? Pasi papa si mo kimbang amuni. Pasi papa kulit amuni. Mwana setan kiyi. Mama tigali, abande konai. Papa mfumambanza katika ina papa mfumandoku. Misu tuku kateba ziyo mwana keyu nene. Nazo milibo mazi. Hey, mama mwila kabola gina bana na hii. Yako liya pasi, baka mnyoso pasi. Papa mfumambanza utotako kontinu kufete centenaire. Hey, l'année prochaine. Pour continuer à profiter à vous. Nabo lingo. Tout ça la taille fort. Nabo te yaka na lupite ki bosa la mamote. Bosa ka nabo lingo. Tout ça la baye la misala. Tout ça la baye na bibeko. Bilo kwa na misato papa fuma kwa tigela kibiso. Bolingo mibeko misala. Chuki na zako tanga hii na soli bila kaba bangu bae. Bangu misato. Kuba ilimu tumuwa na papa simo kimbangu. Voka nisata pasi wani. Papa mamoni pasi ya pasiki makamfuma ya ulibe ya lakati. Pasi. Se vrema lo baboye. Tout cela n'a pas été comme ce soir, n'est-ce pas le bagaille à trois. Baya m'a dit qu'on a pu se faire pour la rater. Bazali bana ya papa Simon Kimbangu. Mouka nous soupe au monde à Kabayao. T'as combien à la bango? Bazali bana nan? Papa Simon Kimbangu. T'as combien à la Kabayao? T'as combien à la bango? Il se sent de qui on a pas bien à l'émission. T'as son inabsolu comme t'es pas exemple de combien à la bango. T'as combien à la bango? T'as Mais biso a mauvais réalité, porte un dac en zambé, il prend un moutonné sur côté abima. Tout le monde a cao. L'église n'y a pas peur que pour maman. Batigé le moutonné sur côté assemblé dans la rue bon okéi. Tout le monde a pas moutouté. Tout le monde a rappelé moutouté. Oh, il y a été. Là, on a dit qu'il y a un gawa, on a un. Tout ça, il a rabot roté. Tout quand il s'appasse à papa. T'as la papa fuma en banse. Mbuna mga na sanza na ye. Sanza na ye oye nyingisi.
France ni ngani ko e pona ni pona ngai na yo to zangi to sanga bulingo te ko yinana ko tsa mulinga musika yete ko zala na yete tsa bitsa ni mabe ko zala na yete ko sala boyi to ya ka wa ana ko yo ka mate to ya ka pana ko bitsa bi mo na biso to ya ka pato bongwa na Aku ya piti puna sayang di malang ama bin ti awal ti izali kama ti na zali kupis uti ga ku jije ki ti kan zaba jije ye ya solo na bandi ni sebulan dingai aku lu malang ama pemingi Mais si quand il y a tout ça, le locataire, dimanche, il y a un insanier. Il y a une crise, il y a ma casse. Mais il y a un peu de temps. Crise, il y a un peu de temps. Et vous y a la gâte. Il y a un peu de temps. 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 Et puis ça va un peu de temps. Pour une équipe seniors sera au 50 et n'a même pas Patrick Alobier 100 euros vous avez vraiment malam ce qui tombe qui ce qui peut tomber qui c'est au banc à tenir au yadé ça c'est le constat baba il est vide baba il est vide n'aimez que l'on boga ma cam occupation bd missa de paille ma commande et n'a Toki magati na boya te pona na mbongo te ti nzambe ba usala ke mbongo te ke ndia te yalite ke do komsa kombo na yo ata ko pesa te tango kocha ya za kokoma ni c'est vrai beaucoup qui passe ya kana bise bele nzamba ko kompana ba mu ko yimta sali biso c'est dit ah mama tu sin le lobo ki te lobo boya Ma yebi posa na ngayo ka yebi susi na ngayi. Tanga ko yati. Kuna mawa na ko yuka mawa makasi na ipite kwa nini. Ni kambute ya kama kambu. Omoni ule bi ah ni kambu ni ndire ya lobi. Nzoka ya 89. Nzoka ndi batia ki bisonyo so batei bisonyo so. Tete bana biso aba yebi te. Et par hôtel à rappeler, internet, comment on m'engage. Et puis ça va ma voix. Et les cambotés. Tout quand ça passe, ça va papa. Tout quand c'est un go. Pas si n'y va moni. Et ça va ma voix. Et ça va gagner tout ça, les sociétés, d'ailleurs. À quelques temps, par terre. Ça, c'est dans mon thème. Pas dans mon thème, Koti. Tu es là, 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 tu A kende wa ba ko na ngo ah aku fade ah kende pai boy Ta pese mo ga example mo ke ka ke biso mo ko Biso nga fa na ya ko to wa Pe ki ne ko Ta ma yingi na ansi pai ba Biso ta ki ne ko na e pa na biso na mo ga fu Me ko ba lo bi ah mama Zote ya madame te foki de poto. Kena mo se faire soigner au. To kamati biloko nyo so to tiki. Nyo so to kamata ki to tiki. A benga boy. A. Patron, awa pina mo ite. Awa pina mo ite. Me mo za kokota. Akoma ki mawa mawa.
wana ya mkilika wana wana spiritual papa za kumona biloko la mwini ni pasi atongi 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 suna banda mtolala ina ndekone batubeti na mbula wana akono manapuwa kutukwe ndako abe abika mwini kwa zela kala nako zelo kala te 3h du matin kumano wazaka wana kita en retard la tukon ba 1h du matin akono manapuwa kutukende bine mwoko wa hindi santa papa ninge elaki elelo bapifeki se makamnya sku eko sali loko te solo ko bonga na lokuta te lokuta pe ko bonga na solo te tozo tala kai pa tozo ke nga mbi mo kwa yipi ndi ko pesa ka mawa so na yipi na zoko ka ko sali loko te ino zima na ngapi na bibete kina lingi na lambi lingi na ngapete na bandi me biyo ka yalaka tumso ba lambi ya mama kamata ya merci courage ya lite kona ni kona mawa mawa ya mini ya lingo mbaka nena kona mawa mso sute susika ya lingo mba ya mwana kala nga hote ya bina mwana nga kono banga bino lelo livre à Pamba. Tu l'as tabou lingua. Tu as abandonné papa Simon Gimbango. Si nous te trouvons moins à passer, papa Lobi. Ma cambo, mais ça te sauve aussi à dire que tu es beaucoup moins à passer. Et on se montre le Lobi. Les différences, ni mes salaires, toujours à taille en vocal. Il y a deux ou trois combien de gars, il y a deux ou trois cinq, ça peut être. Mais pour les millions, ça va être bon. Nous avons dit. To zagi bolingo yang wana pasi komi tana ko pana ngam kazu tana ngaya abi mama zolo banini an shi da zako yoka aye biso na zako lobanini aza ko konkon to za bana bolingo to za na bana na bibeko bi bana ni sala okomba ya tata ya mwana pili mosanto amen amen Oya mama luma na ye na koma na tata mwana pa mwana mosa na koma na tata mwana pa mwana mosa Thank you.